kombo na Yesu Kristo de Nazareth bandeko nyonso tu oyo tozoli baku tozali kolanda na media to na YouTube nzama pambola biso nzama pambola bino Nzambe asali biso grâce a renouveler bonté na yena bomoi na biso tokutana lisusu pona tokabola sango malamu ngai tango nyonso tu naka na présence na bino nazaka na esengo po ete bilei oyo nkolo apesi biso naliaka ngambo te tokabola pe bino mpe bandeko tango bozolanda biso boza na bami na ba YouTube boza na bami na ba WhatsApp boza na bami na ba Facebook bokabola pe bandeko wana bango mpe bénéficier yango wana sango malamu ekopanzana partout esika na komite bino bokomi bango mpe esika bino bokomi te bango bakomi Nzambe apesa biso grâce wana te moko tozokabola na mokolelo thème ezali intitulé le traitement des autres yango wana thème Nzambe apesi biso mais yambo totanga passage biblique totikama oyo Saint-Esprit ye azalaka na retard te Saint-Esprit aza na biso longo aza na ngai longo na plateau oyo mais tosenga yakamba biso asosolisa biso makomi oyo tobondeli na kombo Yesu Masiya na kombo et le roi des rois, le Seigneur des seigneurs, Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Kolo opesinga manda, opesinga ngonga, opesinga bilei poto kabona bandeko na ngai partout oyo bazomi na les 5 continents, les 4 comme kili. Nzambe nazali instrument pamba tikate molimo santo o azami placé apesa na bwanya mayele ya koyeba kososola teme oyo to kabona bandeko na ngai. Tika bandeko na ngai bazolanda biso Molimo santo za place na ba âme na bango poete bambuma ebotama esala musala liloba otendi yango. No bengani misala satana na ndako bandeko na nga mitemba bandeko na nga na bengani misala satana na plateau on a mission on est d'esprit. Saint-Esprit kamba biso au début jusqu'à la fin. Na kombo Yesu Kristo de Nazareth tolobi amen. Oui bandeko na ngai tolobi amen amen. Na kombo Yesu Kristo totanga passage biblique Potokota moulaïte na introduction à biso totangi mbano passage biblique na thème o le traitement des autres abalobi na biso na mukanda ya Luc na mukanda Luc chapitre 6 na verset 31 botanga susu na bandako totanga susu na ba bible na biso tanga susu ngana botanga te aw na tanga na Luc 6 31 mais biso totanga ba bible na biso susu après na Matthieu 7 12. Matthieu 7 et 12, Tokotanga, Makamo d'aller à peu près de moko. Moi, différence à Mike. Ah, on a Luc 6, 31, ce que vous voulez que les hommes fassent pour vous, faites-le de même pour eux. Abandeli, ce que vous voulez que les hommes fassent pour vous, faites-le de même pour eux. Yamwana, passage à l'bosso, on mourit mon centre spirituel sur le Kotanga. Après, tu as quitté mon mouké, mais tu as quitté mon mouké. Tu as quitté na verset 33, tu as quitté mon mouké. Mais tu as quitté mon mouké, oyo zali 31. Nan la zone makambu oyo. Ezala l'apôtre Pierre te, ezala l'apôtre Paul te, ezali Jean te. Nan zone makambu André te, Thomas te. Nous avons le Seigneur Jésus, le maître, le roi des rois, Rabboni Rabbi. Yim na zone makambu oyo. Alobi na biso to kot limbola mouké na lingala. Alobi na biso ke makambo nyonso tu oyo bolingi bato basala bino bino mpe bosala yango epai na bango bosala yango mpe epai na bango bosala mpe ndenge moko epai ya bato wana bato nyonso oyo bazosala bino bolamu soki bolingi bato basala bino bolamu bino mpe bosala bolamu na bato wana yango Yesu abanda koloba pourquoi Yesu abimisaki maloba oyo Yesu abimisaki yango na sens nini alléluia so totali mozinda thème Nzambe apesi biso na inspiration Saint-Esprit le traitement des autres donc Yesu Christ amonaki ndenge bato bana ko maltraiter baninga nango bato bazokona bango baza supérieur bango baleki bango baza soki nini bazoko minimiser bato mosusu bazoko humilier bato mosusu donc bazopesa traitement mabe na moninga ne mutu azali mutu lokola ye na moninga ne mutu akema na image Nzambe lokola ye donc tozomona ngo awa Yesu bi non makambo nyonso tu ya malamu bun bolingi basala bino bino mpe bosala ngo na baninga na bino basala mpe na bango na kopesa ndakisa lokola ba pharisien
bascribe bazalaki bato moko badocteur batanga balwa Moïse evandela minoko na bango na mitema na bango so bazotanga biblie na ba 5 livres Moïse donc akangita misu azokoloba ayebeki mibeko nyonso tu mais tande bana batraite baninga na bango bato lokola bango bazonongo baza supérieur baza bakambila basinagoge na batemple baza supérieur bango basalaka masumu bamisu basala baopekisa mosu basalaka masumu te bakomemisa bato biloko ya kilo bango bamemaka te bango bavandaka première place bamosu bavandaka na nsima tala nde banda kopesa traitement na bato bazalaki bikelemo lokola bango na bato bazalaki mpe meme tribli bazalaki mpe bajuda lokola bango mais tano bango batraite yesu anda komona mitema anda komona lolenge mutu bakompote bakalata bi non mais bino bolingi basala bino ka bolamu mais bino bolingi basala bato bolamu te pourquoi non soki bolingi basala mabe te basala bato mabe te bolingi basala bolamu basala bato bolamu yango wana maloba oyo yesu kristo alobaki yango mpona amonaki mitema na bato amonaki batraitement banda kopesa na bato lokola baninga nango bato abi te eza ndenge wana te so tokiti na verset nango 33 po tosisa kaka passage yango na verset 33 balobi na biso boye si vous faites du bien à ceux qui vous font du bien quel gré vous en sera-t-on les pécheurs aussi agissent de même abi soki bozo kosala kaka malamu na bato oyo bazosala bino mpe kaka bolamu moto apesi yo lipa epe kaka na kopesa lipa moto apesi nga kwanga epe na kopesa ekwanga moto apesi nga 5 euro epe kaka na kopesa 5 euro mpo moto apesi nga te na kopesa ete ata azokelela akufali na nzala na kopesa ete ye apesi nga eloko te yesu alobi no litomba eza nini litomba eza bosalaka bolamu bino na bino litomba eza nini soki bapagano mpe basalaka yango bapagano tomona bango tozandakisa bapagano mpe basalaka le meme oyo makambo bozosala baza kutu na molimo te baza kutu na bonzambe te mais basala mpe bolamu bango na bango nazandakisa bato bamela basigarete okomona mpenza sigarete etikeli kaka moko ye eza nango moko makoba te na kopesa yo te ezaka moko tika na meli mona bakaboli ameli atiki ekomi katikati apesi moninga na meli mpo moninga mpe poso esila oh alléluia bato bamelaka masanga abi mon frère tozaka na bouteille moko tokabola ngo kaka ndamu basali bolamu akaboli apesi masanga epa moninga na ye nazobaka masanga mpo tomona ngo bato ebele basala makambo ndenge wana zomona moninga na mon frère en tout cas nazaka nini moi dia tokabolaka 1 euro mais baza bapagano baza na bolingo ya nzambe te amour au fruit de l'esprit eza kati na bango te basala bolamu na moninga na ye po te moninga na ye baza besoin yango yesu abaki me soki bino bozokabola fosalaka bolamu na moto azopesa yo na moto oyo azokabila yo bongo bato bazangeli bakelela babola bosalaka bolamu ndenge nini non yango wana passage oyo ezongisa biso na nzela ndenge nini nakotraite moninga na nga comment nous devons traiter nos frères, nos sœurs. Comment vous traiterez vos sœurs, vos frères? Comment vous traitez? Hein? Comment tu traites? Comment je traite mon frère, ma sœur? Mes frères, comment? Je traite comment? Yangwa mutuna le traitement des autres. Yesu Christo azongisaki bato ebele na nzela na ntango wana azalaki na bomoi mpo maloba oyo mda alobaki yango bato ebele amonaki mitema na bango ndenge bandako maltraite bandeko na bango baninga na bango basambelaka mpe synagoge moko basala batemple moko mais tande bazali komaltraite bango bazosala bato mabe mais bango bazongisa mabe te o ndeko na ngai lelo oyo maloba oyo eyeli biso eza susu na ntango te yesu azalaki na bomoi yesu aza na biso bomoi na nzela molimo santo sikoyo ndenge nini otretaka ndeko no na ensemble ozali na église ozali paster otretaka bancien ndenge nini paster otretaka baningano paster ndenge nini soki ozali yimbo ozokamba église ndenge nini otretaka baningano bapaster paster ndenge nini otretaka bancien na kati église ndenge nini otretaka badiacre badiaconese na kati église traitement nini opesaka bango oponaka kaka mbi oponaka te
point d'interrogation. Mais ah ouais, ce Christ habite. Bon, là, mon union surtout. Oyo lingi ba sala yo pe sala na muninga ko kabula kate. Olingi ba finga yo te pe ko finga te. Olingi ba beta yo pe ko beta te. Olingi ba tonga yo te pe ko tonga te. Olingi ba to so pe to sa. Ezate ko za pasteur, oza ministre, ba fédéré so ba fuka melaka yo to saka bango te. Et toi, ba langage moko oyo kutu musala nzama ko za nango te. Non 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 non. Soko lingi ba respecter yo en tant que pasteur, en tant que ministre dans ce ministère, en tant que visionnaire, pasteur principal, pasteur titulaire, balingi ba respecter, tu peux respecter. Respect et pour nagate, moi na muke respecta mukolo respecta moi na muke. Olingi ba to sa yo, za na respect na mutu no surtout na kata ngomba. Olingi ba peso respect, za na respect na mutu no surtout. Mais on va tenga nazali mukambi. Bini so fuka melanga, mutakolo papa na ngazate. Non. Yamwana bandeko, le traitement des autres. Yesu Christo a traité qui batuno so malamu, tango zaki na moi nanse awa. A maltraité qui mutute. Mutuno sa ki besoin a sadisaki. A pona kite, a kabula kite, a sunga ki, a pese ki traitement malamu. Totanga a passer binti na marque, na mona marque kuna aloba makambo mingi ba guérison na marque. So tangi marque no so mona batu nyoso o ba ki pa na traiter ba malamu. A traiter ba malamu. Même bazaki na possession démoniaque, bazaki les maladies, bazaki les infirmités, à traiter par malam. À ça qui bolam, na mutuno surtout. Yamwana ndekolangai, le traitement des autres, les autres alisabiso, membre à corps du Christ. Biso no surtout, tozandenge moko. Yesu alobi ke na corps de Christ, grec azate, juif azate, païen azate, biso tout. Tozali ba membre accord de Christ traitement faut za ndenge moko mosala nzambe tant totanga na église primitive na sepelaka na apôtre traitement moko bezali ki moi injustice ki na kati wana ekolo moko boye bazali ko moi injustice ko ba ki ba juif te mais ba comment ba chrétien ba comment membre accord de Christ moi injustice kotaki sango kel ma to ba apôtre non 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 eza malamu te babondelaki balingaki batutu bazala traité ndenge moko bapôtre babino biso babengeli biso to annoncer la bonne nouvelle to te sa malamu to za votre vie de prière édifier lingomba nkolo mais oyo komi traitement bizarre na kati église non non to lingango te basengaki pa na nzambe na lisunga molimo santo nzama pesa bato baza motema bolingo motema boboto ya compassion pour la traitement za ndenge moko basenga ki tomoni ke molimo santo alobaki baponaki 7 diacres baponaki bango parmi ba diacres na totanga mingi fidèle totanga mingi pardon Philippe na Etienne bazalaki parmi ba diacres na bazaki belé 7 ya mwana ndeko na ngai traitement échangeaki et ozalaki o injustice ezaki surtout na kati wana batutu bazalaki lolenge moko ya mwana ndeko na ngai église corps de Christ traitement faut zalaka ndenge moko traitement na église accord de Christ faut zalaka ndenge moko yango na ko bandana na ba ministre na biso no surtout za ba service na kati accord de Christ traitement za ndenge moko muda ali ko kamba les département protocole ko kabula kate faut linga ba ono so ndenge moko traitement faut zalaka ndenge moko muda kamba département de session ko kabula ko za te faut linga ba ono so ndenge moko take mukambi traitement faut zalaka ndenge moko o to bondela point intel oponi kaka bato oyo omoni soki ndenge nini soki bapie soki banani bango wana kokotisa na lisanga intercession bamosusu tu ngome bango non traitement ndenge wana eza malamu te oyo na kati ya pastoral oponaka bato mibale bango wana olingaka mingi soki basalako nini bolamu basalako nayebi te bango wana kolinga mingi traitement misusu otraitement malamu te injustice ekozalaka te na corps de Christ injustice ekozalaka te na kati na pastoral na kati ya basien badiake badiakonase non monsieur mon va pas sur mon cambe ozala mon cambe ba diaconesse to mon cambe ba diacre mais injustice olingaka quelques diaconesse monsieur linga bangote non traitement faut zalaka ndenge moko Yesu Christo akufila biso apona kite akufila mutu nyonso tout kaka oyo kondima condition ondima yango na ndeko to continue kotanga na mukanda na biso ya Matthieu na sepelaka langage de Seigneur Jésus
Donc continue kotanga na mukanda Matthieu chapitre 5 na verset 57. Amwana balanzama zali kotalisa biso. Et si vous saluez seulement vos frères, que faites-vous d'extraordinaire? Les païens aussi s'agissent-ils pas de même? Isa lubitara. Soki bino bopesaka bambote na ba frère na bino. Ba frère na bino bosambilaka na assemblée na bino. Bango bopesaka bambote. Sikoyo likambo nini ya mutu eleki wana esi bapagani basalaka ngo te. Bapagani mo basala bapesaka bambote ye esengo na ndenge na bango ya amour na ndenge na bango me baza bapagani bakutani esengo na bapesaka bambote ntango mosusu ya mitu ntango mosusu ya maboko ntango mosusu ya beze basalaka ngo me baza na amour ya Nzambe te. Bongo biso bafrère pourquoi tokoponana topesaka bambote na bafrère tolingaka bafrère tolinga tokopesa bambote te topesa bambote na basala tolinga topesa bambote te. Non, voilà traitement na Yesu Kristo apekisaki yango alingaki yango te abelingaki yango te tanke bafrère bondimeli ngai nazali moko nazali chef suprême église ngai nazali moko nabengi bino oyo nasangisi bino bokomi badisciple na ngai faut saluer biso nyonso tu na salutation ya amour ya kokabulaka te. Alléluia. Le bon apôtre Paul, les saints baisers eza na amour ya kokabula te. Abi bozopesanaka mbote bino bafrère bongo likambo nini ya motu eleki wana soki bapagani mpe basalaka ngo. Donc elakisi ke bon amour eza te traitement malamu eza te entre bino na bino oyo bondimeli ngai. Yesu abaki likambo wana fo elongwa na kati na mitema na biso. Yango wana bandeko na ngai bozolanda ngai lelo oyo thème oyo le traitement des autres ekomili biso ekoti na bandako na biso ekoti na mitema na biso. Tala motema na yo eske na lingomba yo sanganaka eske na ensemble yo sanganaka otretaka bandeko no ndenge nini ozulaka bango ndenge nini. Oh ndeko lelo tozomona na bangomba ebele soit disant l'église de réveil, tribalisme, séparatisme, division, traitement malunga ezati na bamisusu bakongo bazwaka traitement mosusu baluba bazwaka surtout mosali yango aza moluba baluba bazwa traitement mosusu bakongo bazwa traitement mosusu soki baza mokongo azali kokamba lingomba bakongo bazwa traitement mosusu bangala bazwa traitement mosusu. Donc ozomona traitement différent na kati ensemble des saints lolenge ya koyamba bandeko na ya munoko ngo ekolo moko différent na oyo baza ekolo mosusu na munoko mosusu. Non, traitement ne cause atteindre na kati na lingomba na Christ. Yeba ke tondimeli Christ en esprit tokabula esprit ndenge nini ndeko na ngai. Molimo santo azali mokongo te aza moluba te molimo santo aza mongala te aza mondele te azali chinois te aza japonais te. Non, molimo santo aza esprit tokabula ndenge nini si tozopona kaka biso na biso na kati ya lingomba topesana tolingaka biso tolobaka langi moko tolobaka touta kote moko. Non, eza malamu mingi te. Yango wana Nzambe atendi passage oyo le traitement des autres. Yesu aza na posa na kati na lingomba na ye oyo esalemi nano awa na moi na se mpo nano ezali enlevé te na kati na lingomba na ye alingi aya kozwa bato tu oyo bazotambola na likolo moko baza na même pensée même esprit batambola na pa moko batambola na langage moko oyo bazangi division séparation tribalisme racisme na kati. Non Yesu alingi biloko wana te totraite bandeko na biso na ndenge ya bien topesa traitement malamu totraite bango na ndenge nini na makomi mosantu oyo Nzambe atikela Yesu masi atikela biso Yesu masi atia mai na monoko te atikela biso nde tokovivre. Aimez-nous les uns les autres. Amour ezalaka na couleur te amour ezalaka na ekolo te amour ezalaka na tribu te ezalaka amour ezalaka mpo na mbongo te amour ezalaka mpo na nini te bango bapesaka mingi fo baza traitement mosusu. Non, amour eza mpo na bongo te. Yango wana toza na amour oyo Yesu atikela biso fo totia yango na misala bato oyo baza libanda ntango bazomona biso na amour wana ndenge bapotre bazalaki nango baki koteya na chose babi non bato oyo
bazopesa baye na traitement différent bato oyo baza différent na biso tala ndenge bachange yango comme bachrétien comme Christ bongo biso bazola sosi bisapi tika baponanaka bango na bango te banda kosambela biso bamisusu na famille eyina biso misusu na famille kutu okoma bandoki tokoma soki banani non séparation ekoti famille moko babotami 5 personnes 6 personnes 7 personnes 2 personnes 3 personnes okomi kotraite bamisusu na traitement ya bizarre mpo nini okomi mwana nzambe non me biso okomi mwana nzambe fo yina bandeko na yo te ata mo batikali na mokili me koyina bango te traite bango na amour de Christ traite bango na amour oyo nzambe alingeli biso mpo te na nzela na yo amour oyo olakisa bango bakope kobongwana bakope koyepela ngambo na yo me ntango opesa yango traitement bango bazaka pagana bango basambelaka te bango so baza nini ozotraite bango mabe bakoya ndenge nini abi atika akenda kosambela me tala langa eza tilizaka ta ndenge amaltraitaka biso non eza malamu mingi te yango wana biso nyonso tu teme oyo eza mpona biso le traitement des autres bamiso baza na kati na ndako mama oza mosali papa oza mosali omaltraitaka bana na yo omaltraitaka baleki na yo meki mosali eza wapi ndeko na ngai ozopesa traitement malamu te baleki na yo na bana kazi na yo na bana propre babe ata basambelaka bakosaka na bango mama mpe bible ozomona ozofingisa kombo na nzambe kombo na yesu masiya po traite mo ozopesa bana na yo bana kazi na yo traite mo opesa bandeko na yo yango te oyo nzambe azorekomande biso yango te seigneur jésus azorekomande biso yango wana ndeko tosala effort totangi passage moko esunga biso na mokanda Jacques chapitre nango 2 na verset 9 awa Jacques 2:9 alobi na biso mais si vous faites acception des personnes vous commettez un péché vous êtes condamnés par la loi comme des transgresseurs abandonnés. Mais si vous faites acception des personnes, vous commettez un péché, vous êtes condamnés par la loi comme des transgresseurs. Alléluia, comme des transgresseurs. Awa, mon canal, j'ai autant de services que ceux que vous allez faire l'acception ya bateau. Quand bateau monsieur na linga bango, monsieur na linga bango te. Ozo pona bateau linga te, mais bino surtout vous allez kaka na corps de Christ. Boza na carte église. Mais bateau monsieur linga bango te. Ba pasteur monsieur linga bango te, le cause allez pasteur titulaire, pasteur principal, le cause allez le visionnaire, ba pasteur monsieur linga bango te, ancien monsieur linga bango te. Oza l'acception de personne kaka oyo batombola ko banetola ko bapesa ko soki nini bangono lingabi non awa molimo santo lobaki na mosala nzambe non abi ceux que osala mozo commettre les péchés ozo sala lisumu po eso plus atika makambo na te ozala sala lisumu ozali pe mosala ya masumu ozali mobuki ya mibeko donc ozali condamné mibeko na nzambe. Donc vous allez mobuki ya mibeko oza mobuki po nini etant que mosali etant que mwana nzambe oza l'acception de personnes te bangwana kaka interne lingaka mamusu linga bango te même na kat na chorale eza na kat na chorale ba beta be streamer eza na kat na chorale ba chorale ba yemba na voix vocale non boka oza la kate ona lingaka ser on yemba kitoko na linga frère on yemba beta guitare ba musu na linga bango te non abiko ozali mobuki ya mibeko uzotosa mibeko te ozosala lisumu eza koyina te eza koyina oza nyamu oza koyina moningano mosali oza koyina moningano oza na kati na mamamba kako de Christ babike ozali kosala lisumu pe ozali mobuki ya mibeko yango bandeko na ngai toponaka te na corps de Christ na kati na ensemble toponaka te mutu nyonso aza utile ezala za mbongo muke ezala za mbongo ebele nyonso aza utile Yesu Kristo ntango abengaki batu bakoma membre ya corps de Christ baza nde le nouveau alobaki te bariche kaka boya non abengaki moto nyonso tu ndenge azaleli ndumba ye yamba ye mutu ekoba ye yamba ye moyiba ye yamba ye ndoka ye yamba ye abongole motema
ko bo isolé te o bango ndenge nini baza bandeko bayekosala nini o bango baza miyiba kosala ye azalaki ndumba ayekoti su ndenge nini awa alandi biso ndenge nini fala tikalaki ndumba non eza bongo te acception de personne eza malamu te tika ndumba ya bongo na motema tika moyiba ya bongo na motema tika yesu abengeli ndenge wana yo kobana koenseigner kobana koteya mpo abongo na motema ya solo affermi ye yamba ye l'accès amour l'accès en compassion l'accès boboto na yo po te mutu ntango komona mu ozolakisa ye oyambi ye na esengo nzambe akosepela mpe ye mpe akosepela po omona moto akochange mais soki ozokimisa deya motu nonono ye bokomi kozole ye alakisa akotisaki ndumba longa azali nde likambo kouta na nzambe